Donc, on a une moto qui est à côté de Mathieu.
tu na yo suza moto oyo njuma moto lasi kuchanga moto nasema kuna moto atuka nzambe abikisiyo nyoso bandaki koluka uzwi apesi omobali nayo ya mundele tolongoli babage ya butu papa nomutu abandaki koutilizio na butu okomaki mwasi na ye me lelo topanzi libala wana merci nyonso mama pegi abandaki koluka azwi yango lokola yo ozali nzambe ya lelo osali ke mama pegi arekipere libala na ye bamariage ya butu ekei nyonso papa akangaki tosomboli yango na motoyangowanamotoekopela makasi Je suis comme Maria, je suis comme ça, je suis comme ça.
kozwi yango sikombonga mobali bino mpe bokangaki mobali bokangaki mobali mobali aza ndeko na bino te bokangi ye bokangi ale nde jour bokangaki mobali siko na mobali botiaki malade botiaki malade te sikoa bofongoli deja bofongoli nyonso siko na famille ya mobali bamosusu bazali banani baza na kindoko te ya famille ya mobali banani baza na kindoko te ya famille ya mobali banani baza na kindoko te ya famille ya mobali nani aza na kindoko banani baza kompliqué famille na bango eza banani donc kuna bokendaka te siko mwana mwasi botiaki nini na libumu botiaki eloko te botie malade lokola pandisite lokola lokola pandisite yo tia pandisite kombona onani yo tia pandisite kombona onani yo tiaka pandisite kombona enani kombona yo nani otiaki apandisite osalaki ndenge nini mpona akoma na pandisite osalaki nini mpona akoma na pandisite osalaki nini mpona akoma na pandisite nazotunda yo motu eza makasi osalaki nini okompilaki eloko nini sikoyo mpe osimbi elibumu mpona akota te osimbaki mpe na libumu mpona ntango okende bongisa libumu bie bongisa libumu bie olongola epandisite olongola epandisite etikali nini eloko te na makoko kotiaki nini fongoli mosala ya mobali yo okangi moto aza ndekolo te okangi ekrazwa mbongo te kende fongola lisusu mosala fongola lisusu mosala malamu fongola mosala malamu bashef babanda koluka ye fongola mosala malamu fongola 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 mosala malamu abanda mosala lendi abanda mosala malamu fongola fongola mosala fongola mosala fongola mosala fongola mosala bakobenga mobali mokolo nini fongoli mosala kobakomona mwasi okotie nini na elongi na ye maske ale longola maske longola maske longola maske longola maske sikotanga botiaki maske bolingaki nini bolingaki ni mpona mobali abala ye akoya ye mobali abala ekobolaolongoli na makoko ne botobolaki botobola makoko makoko yaya na ye yaya na ye kombona enani kari nani simba maboko akolina enormal na mopepe bozongisa banormal simba maboko ya karine simba maboko ya karine benga karine na na esprit mpona aya bengai na esprit benga karine na esprit benga karine na esprit benga karine na esprit karine yaye zipa mabusu ya maboko zipa mabusu ya maboko ozipi siko plasi mwana mwasi alalaka botiaki nini botiaki nini na bilamba te botiaki nini na bilamba botiaki nini siko bokongisi likumu normal soki akotikali bana kongoto olongoli maske donke nyonso ekomi normal siko ye moto otiaki bongo kombono nani kombono nani kombona yo nani yo leki nai kombono nani chansela ozala kindoki ozalaki ozala kindoki olesaka bango mpe biloko ya kindoki olesaka bango biloko ya kindoki opesa nani lisusu kindoki opesi divine nanani mosusu
divine ka kaka divine yo ko siko divine abomana divine abomana divine abomana divine aboma mkute siko awa na kati ya nzoto eloko ni mitikani na makolo za normal na makolo botia kini eloko mokote siko bolongoli deja masi esi le tani apandisite bongo kisi miomi zetu supe siko yo divine nazo beta yo masasi nazo buma yo misu na bumi yo misu kaka leo leo misu ezo kufa mko yima kaya mtu osara kia yabu na bumi misu na bumi misu na bumi misu na bumi misu na yo divine divine na bumi misu na yo lokola yo komplike di bala na bumi misu na yo misu angana nazo buma na bumi misu na yo na bumi misu misu ya mwa na misu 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 kwa mwani misu ya kufa kita nase kita nase kita nase kende siko ganga batu wazana barabara bayo kwa kende no bala keye na keye lengi na epro akoba lengi basiliki kuna nini babali yaya yango bazi mobali bakangi bozi na ye kuna mobali yaba la mwana mwasi bazi su malade kiste apandisite miyomi batie mwasi na libongo yango bomondi ke nzambe walesa lokola za nzambe alelo lelo asali ke biloko nyonso ekende mwana mwasi na tobomi ye miso Marlene, Marlene azobanda kolamuka. Marlene yewana. Nzambe alesa presi elibala naye. Marlene bisika nyonso ozali ozobanda kobima. Bisika nyonso esti nawe ezali ozobanda kobima. Marlene yewana azobanda kobima. Marlene azobanda kobima. Yewana Marlene azobima na libala naye. Marlene azobima na libala naye. Marlene ye wana azobima na libala na ye ye wana Marlene azobima na libala na ye nzambe oyo ya walesa azokende kobongisa libala ya mutu na mukolo moko Marlene ozongi na libala na yo kolela te Marlene nzambe azongisi libala na yo o nyonso baleki mo balukaki esili Zambia wale sarazali, Zambia ni kamu. Nazolo mwala mwalimu wa vertij. Vertij ezo kende Marlene, azo zomba malamu. Amen. Ah, Marlene. Nikeni nga ba mesaje bele. Nga pena, ni pesi kana nga pena zo zomba. Nazo zomba, kanga na obi bago mbate. Bago, na ye balika ni balo ba komplike banda kala. Bago na sala ka eforo, chaki bukuna sambe la kapuna ye. Ba mesaje. Me pandi ko fami pasang ibala ni besar Marlene ko pandi ibala Elani ko boleh nani Mona mosi Bola ni ko mati ko de Ja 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 Leki da nani ko boleh nani Divi Divi Azana ni Azana ni Ye muka mangai ko sana Azana ni Siko yo beta ki ozanani. Yo beta ki masasi ozanani. Tolingi ko yeba to sotumba yo moto. Moto ezo pela, moto ya mwana. To soti ya moto yo ozanani. Yo ozanani. Yo beta ki masasi ozanani. Tolingi ko fungola mongongo loba loba. Loba, ezo fungola mongongo loba. Yo beta ki masasi ozanani. Yo beta ki masasi yo ozanani. Yo ozanani azana nyongo nayo. Azana nyongo nayo te. Siko beta ki masasi ponani. Tolingi koyoka. Beta ki masasi ponani. Obeta ki masasi ponani. Fungula mongongo itoyoka. Obeta ki masasi ponani ni? Motema mabe. Yo kombo no nani? Kombo na yo toza bezo kombo na yo. Kombo na yo nani? Kombo na yo. Kombo no nani? Yo obeta ki masasi kombo no nani? Kombo na yo ne toza bezo na yo. Kombo na yo nani? Toza bezo kombo fungula mongongo. Fungula loba. Loba, kombo no nani? Toza bezo ya kombo no toko tiyo masasi. Toko peta yope masasi. Moto ya mwana. Moto! Nazo tumba yo moto. Ale loba, yo nani notia ki maladi? Yo nani notia ki maladi? Batu wa kartye. Yo nani? Batu wa kartye. Batu wa kartye? Boze bele? Ale lamuka longola maladi na makolo. Telema longola makolo. Telema! Telema! Telema longola maladi na makolo.
Bungola malena makolo. Bungola. Bino watu ya karte obeta kimbasu. Obeta kimbasu. Siko malaja ya sukali. Bungola mbasu. Ha? Esili. Esili? Malaja ya sukali esili. Nana esili si yango? Zambe. Zambe nini? Waleza. Zambe waleza? Azama kasi? Aleki bino eh? Ah, ça va, monte en moi, on a trop continué, tiens moi. Simba bien, Simba bien. Simba bien. Simba bien. Simba bien. Allez, Téléma. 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 Téléma, Simba le beaucoup bien. Téléma, Simba le beaucoup bien. Simba le beaucoup bien. Simba le beaucoup bien. Simba, ça va bien. Ça va bon. Ça va bon. Ça va bien. Ça va bien. Allez, Fukama. Fukama. Fukama Sponasi. Fukama. Fukama. Fukama Sponasi. Fukama. Nyon sola ango ane zo kende. Zambi wale sa lombo di nyon swali kende. Kende ko zonga zote. Fukama. Kende. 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 Kende ko ya. Tero ba la keye. La keye. La keye. La koya li su sute. Zambi wale sa zama kasi. Zambi wale sa zama kasi. Ya. Yes.